Tusamba. Entsambu za Mfumu wetu Yesu Kristu, yizola kwa Nzambi wa sedeto, ye untwadya mwanda velela bika bakalanga ye betu konso kwa ntangu mukumba se mwane mwanda vela. Amen. Na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Tolandaki mateya na biso, tata pasteur moto ateyaki biso, abandelaki na banzembo ba Yuda, ake na mibeko mikanda na ye ya suka toyokaki tobomba tosalela mokolo wana tobika. Ntango oyo tozali ezali ntango ya Tata Nzambe. Ye moko alobaki akoningisa mokili. Batata mpe babombelaki biso te. Makambo na yango toza komona yango na miso, tozoyoka yango mpe na matoi, kuna eningani, kuna eningani, kuna eningani. Toyebi ke Nkolo Yesu ntango alobaki yango, ayebisaki bayekoli. Papa Kimbangu ntango alobaki yango, ayebisaka bamama mikala. Bapapa ntango balobaki yango, bayebisaki biso. Surtout tango oyo bayaki kovanda na Nkamba na 5 mois. Ba musiciens bazalaka, ba dirigeants bazalaka, ba jeteki, ba koreki, ba mouvements nionso, fliki bazalaka awa. Tango wana pe bafongolaki soiree. Ke mokili ekoningana, mpasi ekozala. Oyo tozomona, tozomona na ntango ya Nkolo Yesu, ndenge tolobaka, bayekoli bazalaka 72, 60 bakimaki na bango, 12 nde batikalaka. Ba 12 wana moko mpe akimaka, Judas, tikalaki 11. Le reste oyo bakendaka na bango, est-ce que babika? Est-ce que babika te? Tala nanu yo moko. Ntango babomaki mbango 37 000 familles na 50 000 bakufaka. Oyo moto akufi eza na problème te. Oyo bamosusu bakomaki na bango ba commerçant, bamosusu bakotaki na mangomba mosusu. Est-ce que babika soki bazali bomoi? Oyo bakufa bayebi kuna bazali soki ndenge nini. Ntango bapapa tozalaki na bango, papa apesaki lisese. Lisese oyo ye alobaki, un patron alaki bana na ye nazo voyager, tala biloko natikeli bino yango oyo. Kuna nakokende, nakowumela. Biloko yango boliaka. Oui, biloko etikalaki kolia na tongo, kolia na midi, kolia na pokwa. Mais mutu abima na lopango te. Biloko yango bolela na libanda te. Biloko wana etikalaki, ye akei, babandaki kolia tongo, midi, pokwa. Kowumbela ebandi komonana, biloko ebandi kodimine, ekomi tongo, pokwa. Oyo baza kosupporte te babandi kobima. Moto moko mpe aye kotia restaurant na ye ya pembeni wana, koteka biloko ya kolia. Bamosusu babandi komata mur. mpo na kolela libanda. A kolia ekomela ntongo pokwa edimine lisusu mingi komi go moko bole esili bolali. Ah, oyo bazalaki kobima bazokontinue mpe kobima na bango, bayoka na porte patro aza koya. Oyo bazalaki kobima bazalaki na libanda, ntango patro akoti bango mpe bakoti. Moto oyo ya libanda aza kolesa bango alandi patron, baoyo nyonso bakoti eza ya yo te, ya ngai mpe bazali baza koya kolia epa na ngai, baza kolia lisusu na lopango te. Sikoyo soki omoni ke mosapi na ye ekatana, aza ya ngai, ya yo te. Te nyonso oyo bazalaki kofraude kende kolia libanda, akangi bango, babimisi bango na libanda. Le vrai bana oyo bazalaki kobima te, patron asepelaki, azwaki bango, alongisaki bango. Yo moko tala biso ndenge tozali, toyebi ke bapapa bakozonga, esi bakoya kokuta biso ya kokoka. Oyo babimaka bazali mpe bazali te, bazali mpo na nini? Baza susu na biso te, oyo bakenda bakenda. Totikala kaka biso na biso, biso toyeba ba papa bakozonga bakoya kokuta biso. Yo moko soki olobi ah kuna lisusu te, obimi na yo wana etali wana bazali ke bakufi na kati na lingomba, bango wana nde baza compte. Oyo akufi nanu te, ozo continuer misala na yo, yo wana nde bakonzi bakoya kotala ke tozali wana nde mama likambo mpo na biso. Me ozalaka lisusu kuna na biso te, okenda na yo epai mosusu. Oyo bakufa, ye moko Nzambe ayebi ndenge akotangela bango. Oyo tozali bomoi, toyebi mpe Nzambe ndenge ya kotangela biso. Mpo na nini makambo eza na nzela, mokili eza ya koningana, bozongi na bango boya kotala nani azali nanu makasi na likambo oyo batikelaki biso. Biso nyonso toza ba temoin. Oyo mpe bazalaki na bapapa mingi bazongaka bakotaka banzela mosusu mingi mpe bazalaki kosambela lisusu te. Lelo mpe yango kaka tozali komona yango na biso balobi tosala makasi, batela elembo na yo, batela kondima na yo, ata komekama, ata bitumba oyo etangami, mokili eningani, mpasi ezali, tokangama kaka na likambo oyo tondimaki. Tokataka ndai, ata mpasi, ata bolamu, na nkombo ya Nkolo Yesu na Tata Simon Kimbangu. Soki olongi nango, oyebi ke osaleli Nzambe na yo na solo. Yango wana tosengi bokasi etikala na biso, totonga kaka Yelusalemi elongisa biso na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen.